Hanoum de la presse, merci à toi de me faire toujours confiance. Quand on regarde derrière la caméra, je vois un grand homme dans un petit corps, Golo Mayala, Golo Mayala, Bomesana, Bongo, Golo Mayala. Oh, depuis ebandeli ti lelo, hein, talaka yo, apesa bino ba image bosepela yango de temps en temps, so bolulinga, hein, pour na bozwa ba image claire boye. C'est toujours Golo Mayala. Je dis un grand merci à mon Dieu pour abateli biso semaine mobale toza lundi. Je dis un grand merci à nos partenaires, bato basoutenaka biso, bafan na ngai, bafan na ngai babi, nzola nzuzi batula mpaka, hein, boss na kine, boss na poto, batula mpaka bamona mpeleve. Donc merci Anzola Nzuzi, merci à Eric Chamala olanda biso depuis Suisse, fan na ngai. Boza vraiment ebele oyo bomesana kolanda biso de partout dans le monde. Naomona bafrida kanga, bacharme, bajudith Ngoi, baza vraiment ebele wana, ba David Mushinda, baolanda biso wana na bafrance. David Mushinda, merci à toi. Merci na bapartenaire na nga tout, tout, tout. Je vous aime, je vous love. Papi Nzola Meso, NTB Prodio ezangaka te. Babi Papi Nzola Meso, yo oyebi ti oza awa na kati ya motema, ezangaka te. Papi Nzola Miso, Papi Mvwama, boza vraiment ebele kolanda biso. Lelo tozongeli bino toujours avec le professeur des élèves. Balobi ye moto azocoacher mikolo oyo na baye nyonso bayebi te, baza débranché. Donc lelo tosola nyonso eya te ke natie sujet. Donc lokola ye aza professeur, nayebi ke na bastratégie oyo azalaka nango, akopesa mpe ke lelo Fridaka bakanga bacharme avanda bien na libala, Judith Ngoy avanda bien, Chimène Kela avanda bien, balobi celle qu'on appelle ma soeur privée, Micho Moussa, ouais, je suis de cœur avec toi. Talaka mutalinganga lokola yo azate, ma soeur Naleli. Micho Moussaou, merci à toi. Ekobongisa mpe libala peut-être yango nde tozobenga déjà le professeur. Le professeur oza api déjà orejoindre nga dia na plateau na nga, tobeta mwa masolo moke bomoi ya. Vanne, vanne, vanne. Le professeur, boni? Ouais, ça va. Boni santé? Ouais, ça va très bien par la grâce. Nde ozomona na profité no nampesa no mes condoléances na nga moko mpona tobongisa grande sœur. Donc nayebi ke bandeko tu baolanda ngai, programme ade eza vendredi, samedi. Donc mes condoléances na nga moko, merci mpe na bandeko tu boprésente nga bacondoléance. Donc wana moni bana poto baolanda nga, Jérémi Luye, El Maréchal for you. Bozolanda ngai, bakorali Kiambi, bozolanda ngai, babeloti Mputu, bawilson Kibu, Sabrina, bino tu boolanda nga, boyebi na miniti oyo makambo nde sikoyo elingi epesama mpo ngai oyo na ye. Makambo nde ezopesama. Et sans oublier, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire à Adio Diogène Genève Mobimba. Ouais, hein? Adio, heureux Adio anniversaire à toi. Adio, joyeux anniversaire, babi professeur de la bière a souhaité yo. Pe okomona ba surprise na kati awa. Suka. Ok, lelo omemeli biso nini? Parce que oyo ezala toujours na banouveauté, bagege. Lelo vraiment nalingi to expliquer en détail. Oyela yo professeur ya bagege ya mambo ebele. Lelo vana namoni oyeli biso na nini lelo avant tofongola susu émission na biso? Lelo oyeli biso nini? Bon, nayebi ke bandeko da na minute so baza ya kosepela, bayebi ke professeur mingi alobela mumpeshi mpeshi, mais lelo naye na mungombo bio. Oh, nini? Mungombo bio. Mungombo bio. Po yango esenga fo obenga yango na vivacité, mungombo bio. Mungombo bio, oh là là. Po mungombo bio oyo sikoyo aza mpona mobambo. Oh. Po bato ebele balela o non, mobambo, mobambo, bamomi fo mobambo, comprendre nga sikoyo atake professeur de la bière, natie mayele na kati ya université la biérologie, eza parmi bafaculté oyo ezobotama. Papa mubombo bio wana. Mungombo bio. Mungombo bio, okoexpliquer biso en détail? Olobi ke edana na nini? Oyo mobambo. Mobambo, mobambo, expliquer biso na mobambo, c'est Mobambo eza nzoto ya mobali, okomprendre? Mobambo eza nzoto ya mobali, mpo nde toyoka bafille ebele balingaka fo mobambo kaka, bamobamba moke bamona yango mwa bajare ya moninga. Sikoyo atake professeur nabulaki toza na mongombo bio, mpo mongombo bio sikoyo akipaka te. Okotia ye na mai ya komela, okotia ye mpe na biloko ya kolia, okotia ye mpe même na masanga, même na ti même na guerre da ndenge nga naosalela yango boye. Siko nde nazwi yango boye, soki nanobeta yango sikoyo, en tout cas mare va bongamaka mpo. Nazoya kaka siko. Avantage nango yaka, soko ye ozoya kaka, ozoya kaka mpo kodouble mpe. Oya ndenge ni explique noza clair, oya ndenge. Oya mpe na mare, donc ozomatela mare, ocomprendre? Mpo bamare balingaka fo omatelaka bango, parce que soki ozomatela mare bien te, ocomprendre? Yango moni mingi baku wana, parce que nga bakomela yanga bino prof, mais faut aider biso. Yango nalansaka mompeshi mpeshi mompeshi mpeshi oyo nabenga yango 40 minutes likola momi akausa mokongo fort. Mompeshi mpeshi, couple mo babenga yanga partir à Paris. Babi nanga, en tout cas prof wa nécessaire oyede mpo nabeti 4 bord. Oh. 4 bord nabeti. Abeti so 4 bord nde? 4 coups vraiment, donc comprendre, aye mpe na mare papa, 4 coups afandi ndenge yalaka todose. Après 2 heures du temps, non, après ba 10 minutes boye, mobambo ezongeli so yi azwi siko le na fai na tie mayele na bino mompeshe mpeshe ye siko fo mongombo bio lisusu eya. Yango mongombo bio oyo na basi na mibali to mibali? Na basi na mibali, ocomprendre? Kunde eza boye nde naosola no, fo kebaka, fo ozalaka mosika na ngai mpo na koya yo mpe nde oza bongo. E nga te, pardon. Ocomprendre? Mpo yango nde, donc yango nde nabandaki déjà boye, azosentir mpo na miniti onga da naosentir, comprendre? Mpo so babi naluka partenaire na miniti oyo, partenaire aza kaka. Pardon, nga te, ese dibwa, nga te, nga te, pardon. Donc mongombo bi oyo eza mibali na basi na basi mpe, mpo basi mpe balukaka toujours, balukaka toujours nini? Endurance, comprendre? Mpo so ozoya mpe momi, mpo eza gafe monene oya momi, momi akosoli, mpo bolobaka bongo aye kuso tokosoli kaka kok alali na ye mbala moko, ozokomana? Mpo eya mpe na bagenre bajeune mosusu aa na ye na mobambo moke, mayebi mpe travail, comprendre? Mpo na oyeba travail eza nango kaka te, foza na mobambo. Wana ya mokie ndeni explique no, ozala clair. Mobambo nayebike bambiaka ya mikili bayebi da mobambo. Bagola Mayala lela ngombo bio oyo. Ngombo bio ya kosakana kutu te. Omoni mongombo bio oyo eza nulle part ailleurs, ezalaka na kati ya université ya biologie nde ozwa solution oyo. Ocomprendre? Nga sikoyo nde namoni nde natelema, po mobali fozala kotelema, mobali okozala ndambu te, ocomprendre? Donc oyo soki obeti yango le nazwi mpe na mare, so nazwi mare, ah, en tout cas mare so aleli te, ozokomona nde naomela yango boye. Ale croisement la koko mo boye ya mundele ya 80 ans na Château Rouge, mais nabomi na nswengi nani nakokosolise mpena, don ya kokosola. Oloba oza sérieux, hein? Omena naza sérieux parce que nana expérience nango, nana expérience naototinda yango déjà. Natindela ya couple mo na mikili ti batindi mpena lare na bango na mbalele bango, natindi yango, nazwaki barevenu nango, ozokomwana? Donc tolakisa na bato, nga na nanga tradi praticien te, na professeur de la bière nde, mais eza na bamare wana bateka yango, bayebi pene explication nango te. Yamoni nga nabulaki yango mongombo bio, fo kosala yango mélange, mélange yango soki ezopesa, apesa makasi. Mélange yango ifo kaka mai agene masanga? Ça dépend nde yo okei nango. So oza moto oyo pene ekenda na vivacité, eza agene, po guerre ye mo azalaka na vitesse, soko trike ye vitesse ye so osakana te. Donc oyo kapina momia olela kasi gu yesu wana kitaka siku, okomana? Bo biso odepasaka na odepasa, omona momia ondima te koniata mpe 8. Wantoke. Okomana? Oniati mpe 8 ndoko baje biso bamomi basepela banda todécouvrir plan oyo, bakoma osepela, ozokomana? Bakoma osepela mpo so atali yo kaka déjà si mpo wana mobambo biso olingaka. Mais sikoyo so moto ane normal, il faut kaka consommer yango kaka mobombo bio so? Bon te, na moto aza normal eza na mabe te, ozokomana? Mpo tomonaka na biso ngo mpe bato mosusu mpe akendaka ne kaka normal, mais eloko tobangaka ezalaka nini? Poke bato premier tour bokopanzana mpe na mare, ozokomana? Olingi mare nde kaka Vanessa mpa ane boye, bokutani boya ndenge fo tokende tosala, soki boke bosala na boye, ofute na so bajour mosusu obetaka bien, mais le jour wana ofute omoni teke mare siko. Yango tolobaka fo oluka ozala kaka toujours na excédent, fo trike mpo nde mpe momi ayeli yo boyebi te, akotrike mpe bon momi batimbela bakoma oya kosonga mpe mpa na ngai, bamomi bakozwa mpeshi mpeshi, bakomozwa mpe na mungombo bio, bo baa na posa ya rendement ya endurance toujours, comprendre? Mpo kobanda koya yo, kobanda koya yo bimisi, mais ye na abimisi te, eza da batouche. Okomona ye mpe na ndenge na ye oyo mpe soki oso otrikaki. Botutani ale siko force ekomolukana, comprendre? Siko yo so oza na avantage ya mongombo bio na nzoto, en tout cas kita mata, oleke kaka. Tomona bakisi mosusu ezalaka baboma mama, batie baforce, banini banini na mongombo bio. Différence eza nini? Bamoni bawana eza bawana eya babiloko nga nabenga yango baartificiel. Banaturel nde yango oyo, mpo mongombo bio eza nzete oyo Nzambe asali, comprendre? Parce que biso atake bato ya mayele, professeur, tobulango lisusu na bandenge na biso. Faut tobalanisa yango na gerda, comprendre? Tobalanisa yango na bière, nabeta baformule wana, esimba. Lelo nakomomona yango mpa bato bakomi koya, professeur, en tout cas kitoko na kitoko. Soko mwana, avantage yango so eza soko mati, en tout cas ekausaka nde ka mpeche mpese ekausaka mokongo nde mpe akausaka. Koyelaka kausaka, kausaka tu te, po so akausi, obimisi papapapa, obimisi. Siko ye kobimisa na ye eza na avantage, mpo obanda owumela te. Nde ezaka papa, tomati, tobimisi premier bord, tomoluka papapapa, ntina oya koluka deuxième bord, faut naluka na pema. Yani ya zemi to? Te, deuxième bord mpena ya coup nde tomataka mpena. So tobanda oya momi papapapa, première coup tobimisi, ocomprendre? Deuxième coup na bato mosusu bakokaka, tomona aza na pema nano, apemi baluka deuxième coup. Or na basi oyo aza moto ya vitesse, mpo mwasi da ye, parce que yo so olingi odose, opema, okase ye, ozo komana yango na bango mosusu alataka, tokende na biso ka nde bobimi abe, libala ekufi na mbaa moko, okomwana? Parce que ye déjà, ye okoimagine yo de okoti merde na sentiment. Ah, premier bord ebimi pa, deuxième bord olembi, ali mpo te eza tosela nano se mpo wana mutu moko kaka no te. Mare asimbi, abendi, afibi, ozotelemaka te, roman mare pa baye ayokaka, ah, ya ebela 15 000 toyo futa ya nini nango, comprendre? Mare pa kei, parce que so oza dana bamungombo bio oyo déjà bio. Soki nini mata, soki sala boye. Te, omoni. Boma okana biso ni na bambongo mikie wana bopesaka biso to ndenge? Mais eza même bamasolo bino obetaka, comprendre? Bino basi so bofandi wana, ku moto acontredire ngango asa te. Bino basi so bofandi, bobetaka masolo ya mibali, ocomprendre? Ah, ti pana kuta naso ye kaka moleki nzela, akokaka nelo te. Bambongo yango nde bozwi. Mais mpona lukana ya mobimba. Banani? Moto akosa yo te, moto akosa yo te. Biso tu toyaka na biso na baforce naturelle, comprendre? Mais kobukana te, mpo kokutana mpe na plan moko boye emeli yo mpe force naturelle. Na ndeni? Okomprendre? Ogas yo obuleka neti yo ambiaka, okokutana na mama na mbiaka, kuta osakana te, aza mbiaka plus que yo, comprendre? Olingi bando ya ye boye, batali mpe kaka mobambono, ah, oyo asala eloko te, comprendre? Mpo mobambo mosusu eza ko la mpe na sere apanzani, yo olingi okota, bokomi mpe te, ocomprendre? Esuki na makolo susu ya so abeti croisé pia, yo boye je kota, esuki na wana mipende toyi bastratégie bosalaka te, omana siko faut ozala maître, mpo mobambo mpena so eye nango, en tout cas poso tout sere opesa mobambo ekota, comprend? Yango moni bamomi ebele bapréféra faut ozala na mobambo, faut ozala na mobambo. Donc conseil gratuit, faut ozala na mobambo, mpo mobambo epesi bato bavie lelo, ocomprendre? Nga sikoyo atake professeur de la bière, eza parmi bafaculté oyo nga naboti na kati. Nayaki na maboki, nayaki na babar, mais nazopusama mayele se kopusa, ocomprendre? Donc yango sikoyo leo mongombo bio oyo na ngai nabomela yango pede moko kuna, pede aleli. Oh. Oh. Pede aleli, eh. Nga bio osakana nakotelisa osafi oyo plus que ya likaku, eh. Okomwana pede aleli, kobukana te. Donc oyo eza matière. Ah, Nzambe, merci, oyela biso makambo ya kitoko, ocomprendre? Donc bandeko na nga baolanda, bayebi masolo mongombo bio oyo, mpo mompeshi mpeshi kudu rien à dire, bande ekangaki, comprend? Mompeshi mpeshi bande ekangaki, rien à dire. Ebongo bacouple oyo peut-être baza impuissant, bacouple oyo baza impuissant, bana baproblème, oyebisa bango nini? Nga na oyebisa bango eya nango facile, mpasi onga na ye. Oyebi ke bacouple mosusu azalaka, amoni ka mwasi fait ka amoni mwasi boye, alembi. Ngai wana obimi ngoto bobo okomwana wana mpena momi aseka yango moni bakoma babenga biso, bakoma babotela bamomi ya bato, okomwana? Bakoma babenga biso na bakoma babotela bamomi ya bato. Mpo nini? Na bacouple ya bongo, neti na bato ya bongo, conseil eza gratuit, yaya, koyokaka soni te, koyoka kutu soni te, mpo momi so aza momi na yo, andimaka, accepte, ocomprendre? Donc faut oluka solution, mpo eza traitement, eza traitement. So oyoki mpe soni, momi mpe ayoki yo soni, kobukana te. Benga professeur de la bière. Mongomboro oyo ozomona oyo etraitaka tout, etraitaka tout. Mongombo bio oyo ozomona, buka kobukana te, benga mpo bakopesa traitement eya ndenge mona lisolo. Fille mo tosolaka ne bien, fille wana tovandi kaka, tosola ne, tobetaka masolo kaka na moke. Payebi ke professeur ayebi makambo ebele malgré tout ya mwasi, me nga mpe na 24 bulu koleka ye. Nda ndosola na nga bi anaka kuna, tonton moko, tonton wana na balare ebele, abiso otali ye mpena okakole na eloko te, bogara na bambongo, apianga mbongo. Mais so nayebisa ye kaka tokende, toketia o nsima, toketia o nsima. Bon, ye pa bonga nazwaka naka mbongo, akoma kozala mpe mosiko lesu. Tonton komai na mposa bake kotia mai na moto. Ah non, batia pena ndenge eyalaka. Donc ye pena zu mobambu akoti pena pa momi ko nde ezalaka na basantima ya mwasi na mobali, okomprendre? Momi mpe, ah, tellement ya suya na azelaka yango, tellement yaki suya na azelaka yango, andimi ti bango mpe inde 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 ti na bahotel ya minene nano toyebi ya bato mbongo bapréféraka. Afuti mpe bakamare na ye, bakoti na bango mpe kokota, bakoti noko. Bon, on dirait pas ayaki na baretard ya balove banini, po ayebi na ye te ke jango ava banango babandana na baja bacaresse banini, bakosimbasimbasimba nde ezalaka. Noko pa noko alinga banda kolongola bilamba mama. Oh, momi mama yebisa non, jango babanda yango fo tokende wana bacaresse banini, babandi nango mpe caresse mpe caresse caresse banini. Ekomi même pas momi nde bamomi batravailla bolingo, comprendre? Po bana misusu bakoma mikolo, bamama na bona bolingo. Ya solo. Ah mais oui, neti babana oyo tomona mikolo otie na mama ne boye, aleki mama ye na bolingo, aleki mama ye na bolingo. Mama na aleki kaka po ya bota ye, mais badéveloppement oyo ya bolingo, ye aleki mama na ye. Panse wana babandi kosimba ndeka, basimba asimba. Oh, sikola akoti loboko pa noko na kati, asimba mobambo boye. Oh, abi oyo nini yango? Mosapi ya moke be nini yango? Oh, mosapi ya moke be ndenge nini? Oh, azongi nao mpena motu noko mpe ya vitesse, maboko mabele batutu nde ezalaka nango kaka. Ah, mba moko adéshabille eti alongoli ye bilamba bani na alongoli ye boxer. Ah, oyebi ke sœur aregretter. Oh, amoni ye nini kuna? Sœur aregretter, amoni mpena mobambu. Donc nayebi te mosapi oyo ti. Golo azala na mosapi yango. Mais mosapi oyo atali siko age na ye na age ya mobambo, abirin atako babi wa moto ya nzoto mike boniko okozala mobambo te. Siko noko esali esoni, talaka yo yebi masolo nde yaka soda boko mosimbana mobambo da etiaka boye yi. Donc mobambo siko akomoluka vite, akomoluka porte po atiane kaka penalty mbaa moko, atia bimbaa moko ekota nango. Siko, oh, c'est remarqué noko asimbisimbi noko, mais ezotelema nango kaka te, bande ezalaki nango kaka. Ah, siko sœur ngai bisa epena claire abi: ah, mais oyebi kwa malade o te, esali kaka basoni. Non, nalukaka kutu jango abi: non, yo wana balare na yo omonaka no mwa mike, mais mpo anini te batradi praticien bana bango ebele kokee na yo batraite mpe eza malade esala noko sonoko yango te. Kasi totiaka bonga abi oyo totani no abi ekoma te. Seke libala na ekufaka, eh? Sœur wana kaka nde abimaki siko abi ya lisumu, ocomprendre? Kolia mbongo ya mutu sans mosala ya lisumu. Abi nga nalinga nalia mbongo na oni okwama. Sœur yango abi nga alinga nalia mbongo na oni okwama. Donc sani nayebi ke nde naolia mbongo boye bani ataki nga 5 coups, ocomprendre? Donc nde naolia mbongo bani ataki nga 10 coups. Oh. Eh. Wana obomi mutu ti. Obi eh. Nga nayebaka nakuta na sœur moko na niate ata 11. Ah, asengaka oh, mepesaka. Zola nzuzi bato na asenga patron na kino, patron na poto, hein? Zola nzuzi bato na mpaka, pardon, mambo oyo nayebi so. Oui, vraiment naokamwa mambo vraiment. Ata yo nde toza no bezalaka na mosika. Eh, pardon na nga te. Ezoya déjà. Eh, nga te na so nga. Nakonia to mpe kaka nde toza awa. Est-ce que wana omelani omelani ya mongombo bio? O mongombo bio, biso twaka près na tout mpo nakobima mpe boye cope moye nasepelisa nanga motu nde na moi oyo nakuta eleme na mama mwa 80 ans nakobome ti, comprendre? Nania te kaka soki deux bord apamba mama bayokaka aoyo ba deux bord mpo na bapere mosusu mpe ti lelo baoni ata ba trois bord mpo anini mongombo bio, comprendre? Abeti mpena mopeshipeshi ne bien, bomona mpe akobeta mopeshipeshi na ye ezo ede mpe mpo na malaria. Yo na olinga koyebisa na bato, omoni nzete eza nango kaka te mpo na oyo mobambu mpo na nini, mais ezo ede mpe na bamalaria, comprendre? Mpo bololo mpe fokotala na nzoto eza très important, bololo. Mais sikoyo mpo bazwa yango, bazwa yango ndeni? Faut toujours bacontacte yo? Bacontacte nga moko mpo eza te solution oyo eza nango te. Ata obengi batradi praticien, bapesaka yango oyo omoni yango, bapesaka oyo. Parce que mpo ekóma na baboye, omona da mai, omoni mai nde change couleur, ocomprendre? Mpo nde eza boye, ezoya déjà, omona nde change, akomi na couleur ya nzete, ocomprendre? Donc tokofia kula sikoyo. Na miniti okope moya ata sikoyo. Compagnie nga kutu. Ka yango aloba azalaka mosika mpo na korégler ngo nde eza boye, ebimi pia, mpo yango nde akomamula eki par position te, mpo yango atopesi na position boye. Zela no ekóma na molai na monene to ndeni? Oh, kasi oh, mais omoni nde ya boye, nde napesa yango boye, napesa sikoyo na bandenge okomela yango, comprendre? De yo mo osanti mpena motu evimbi, akomi mpe molai, ozokoma mpo eza na banzoto mosusu bamomi. Keba, okomprendre? Keba, okotsa mpe boye, ekei, ekoti tout. Mais soki toza na mobambo ya molai, omona osuka, mpo yango na momi bakoma regretter, ekota si na matrice, mpo bango bakoma kosenga etuta matrice. Oh. Parce que mongombo bi ezotuta ntina matrice, okomprendre? Parce que bamomi balingaka bongo, gesto ezotuta ntina matrice, ezoswaka sigwa, nakita nokokita, okomprendre? Babilo mwa bongo ya bafamille no oyo oremplace mompeshi mpeshi, bana poto mingimingi na ndolobela mompeshi mpeshi, mais sikoyo eza mongombo bio, mongombo bio. Yoka ndenge kombongo eza makambo. Mongombo bio. Donc mongombo bio, bato tu bana mposa bazwa yango, mpo bazwanga mpa na nga moko. Bocontacte nga na napesa, tokoma wana. Merci. Bino moko bomoni mungombo. Mungombo bio. Mungombo bio, Sele Dibwa, papa social. Mungombo bio yango oyo, mwa faiblesse moke, mungombo bio. Zala nzuzi batula mpaka, hein? Patron na Kin, patron na poto, Papi Chako Cash Money, hein? Babi ngombo bio yango oyo. Namoni susu Eric Chamala na Basuisse, hein? Na Suisse wana, fan na Vanessa Musau, alandaka nga trop. Boza vraiment ebele. Nkombo bio yango oyo, so boza na besoin consommer yango, tozwa yango ndeni. Bato tu bana mposa baconsommer mongombo bio, Université la Biologie eza nango wana. Bobeti kaka +243 89 688 2000, 89 688 2000 sur WhatsApp. Yango wana, baréseaux sociaux nyonso tout na ali, na Facebook obeti Label Maleba, okozwanga mbala moko, mpo tobeta mpena masolongo ebele ebele. Boyoka soni te ya makambo oyo. Vanessa yango soni, soki soni mitali yo. Yoda ye, okomona babiso baoyo oyo barecherche yango ekomisa biso mpe makambo. Toa mpe na bato mosusu bakoma aye te, pardon, tozobamba mosusu bolingo bambe boye te, papalata onini abi te, yo te, mobambo eza age nanga te, mpo tokangisa ye bato bamini. Amoninga na bangaka baminere mpo na kokende nga mpe na minere, so najue na bomi ye. Obomi ndeni susu? Mobambu nanga, oh, so olinga après émission awa, so olinga après émission tokei. Donc mbote ebele na bandeko tu bamesana kolanda nga, mpe na baconseiller nango, baconseiller yanga. Napesi Jérémi Luyeye, El Maréchal for you, babi naozela kaka malgré tuna na matanga. Napesi mpe mbote na Coralov Kiambi, botinda bacotisation, bato bakolanda ngai, pardon. Napesi mbote na Beloti Mputu Label, Sabrina Kibu, napesi mpe mbote. Napesi mbote na boleki mpe ebele, Jivagine Toya, Jivagine Toya yaya, nayebi koye poto sika, mais luka mwa moke esalanga bien. Banque mondiale, exemple à suivre, baye bocontinue toujours. Nadine Lumaya na kati ya Londres, Give Ntiala, Grand Jogo na kati ya Zambie. Napesi mbote na Kaka Tusilu, napesi mbote na Rosi Kiambi, napesi mbote na communauté Njilwa mobimba na kati ya poto wana, partout bozwami. Professeur de la bière yeyo, hein, mungombo bio yango oyo. Donc bato tu bana posa mungombo bio, boyoka soni te, mpo yango nde moto ye na makambo mungombo bio. Donc napesi mbote na Christelle Mamula Rose, babi la Rose te, oza mystique, namonanga eloko na koloba te, yoko oza mystique. Golwa Mayala, hein, nayebi ke babi tour oyo bozwa mpenza siko mungombo bio.